awe ya sikeye tobaki na bino ezoye siko ya yo mwana poto yo mwana Afrique yo mwana web to s'abonner bokoto ya sikeye Docteur Sadik Chomba bon s'abonner le s'abonner merci na ba oyo ba s'abonner s'abonner ah nkande to bina bino makambo bene bandi Quand tu as dit que tu as dit que tu as dit Docteur Chomba Sidik. Docteur Sadik Chomba lui-même a yé copié qui ça, qui n'est pas guéri. N'a dit le bicoté. Yo, venez recevoir la vie. Ah ouais, poison. Bacheli mutu poison. Mutaza kubela maladi mobo moni ya mulili bobenga numéro za sewa. Docteur Chomba azo sala makambo sadi azo sala makambo aminene yako na abonnez-vous massivement, passivement, non passivement, yassivement. Vous abonnez-vous massivement na Docteur Sadik Chomba TV. Docteur Sadik Chomba TV télévision na makambo talatala ya sika. Oye na makambo kitoko, bokutala ba théâtre kitoko, ba gaga kitoko, tu ba vangu déjà boko seka c'est bon monde. Ba humour, ba théâtre, ba émission, boko mona kitoko. Yangonde eza dans tu veux quoi les affaires. Yo lingobela kaka kama yade ko pumuka wandeke. Yaka basi samo. Sadik Chomba yeye ana sima prison natale, o abenga kama kala. Vérité mutaza na poison butinda ye mutabeli AVC thrombose comme benda liboku bo boyana ye awa bubenga la numéro 1 bubengi le sabone. Bonjour la Nabiso ya chaîne Nabiso Sadiki Chomba TV on juste ba na chaîne Nabiso oyo classe bozali en tout cas na senga kabino toujours bo s'abonner massivement na chaîne Nabiso Sadiki TV Sadiki Chomba TV ezawana mon frère bandeko nanga ya basi bandeko nanga mibali bandeko nanga nyusu ba ya baleki mitu oyo bosayelaka bozala ba réseau internet bozala ba compte YouTube en tout cas boza par chaîne OT tozeli sabino sena bo s'abonner massivement parce que chaîne oza un caractère probablement éducatif chaîne oyo tozawana pour la éduquer yo mutu oyo zana aujourd'hui a conscience à mutu na vie oyo mutu oyo zo comprendre quoi vie et enseigner quoi vie et mayo yongata to mbela ko ba conseil ou to mbela kayo ba conseil ou ba solution ou to ya kana toujours awa et pour la chaîne la mission ça dit qui Chomba TV oh mon frère pasto zali yo to be na chaîne ou yo zubiso na chaîne ou yo zo la biso na chaîne ou partout zali ozala na continent Amérique. Vous allez continuer à Asie, vous allez continuer à Afrique, vous allez continuer à Océanie. Donc la seule condition est que nous sommes africains. Cette condition nous avons toujours parce que ce qu'on a pour nous sous, c'est aux amours en Europe, nous soigner au thé. Aux amours en Asie, nous soigner parce que nous sommes là quand tomber là quand bakoko ya yo. Bakoko ya mutu bayela ka bino wa solution na nzela na bino ya mosali na bino ya médecin na bino traditionnel ya docteur na bino traditionnel ya savant na bino traditionnel en tout cas oyo alobela kabiso atraita kabiso soigner kabiso moralement physiquement paix na nyonso tout ba problème tout aux alakanango il est là pour nous donner des solutions il est là vraiment pour porter des solutions en quelque sorte na mesure nyonso oyo ko za un problème to le bina mesure nyonso ko za un problème financier problème ya problème ambo problème musala problème maladie tous les sortes de maladies à molini maladie normale maladie à molini nyonso te se dérange pas biso en tout cas ba réponse na ngweza yo mutu oyo sala ka musala ya fasapate okendaka bando banda musala na omona ba réseau marché yo mutu oyo banda obenda kobika otamona bopitala bandenge na ndenge solution ezate o dépasser l'économie nyonso tout aujourd'hui le bikote o voyez na ndako otombe na chaîne ou yesa ozala ndeko ya bongo ozala na camarade ya bongo en tout cas kozanga te ko informer o abela malade sila fati yo mutu oyo otekaka mbongo mona na fati
okoya kaka o avançaka te ozwaka avantage na vie na yo te yo mwasi oyo depo ovanda okomponaka te mbali bakimaka yo so mbala avandi na yo 2 mois 3 mois akei avandi 2 mois 3 mois akei mobali aza na yo mona po après 1 mois abali moto mosusu mon frère ma chère yaka soko tombe na chaîne na biso oyo kozanga te contacter biso bino te kozanga ba problème kidi tozana pour problème na solution tozana toujours pona ko appuyer bino ko encourager bino ko pesa bino ba solution oyo bino bo satandaka na yango te. Merci beaucoup dans un plateau na mon côté nazana docteur na biso Sadiki Tchomba. Docteur Sadiki Tchomba, bonjour. Bonjour, papa journaliste. Merci beaucoup, docteur Tchomba Sadiki, pour la ponctualité na yo, et présence dans la émission na biso na plateau oyo. Ceux qui ont se présenter devant les téléspectateurs, na biso ba yeba docteur Tchomba Zanani asala kanini. Ezalingai docteur Tchomba Sadiki mwana kindu manyama soka ilungula mpeni kabaki. Ezalingai docteur Nabino. Nazali ma prison Makala avenue Lukengo numéro 19. Nazali na cabinet na ngai mususu na Goma na terminus Katindo. Kama unatoka kwa entre président mosquée Katindo avant ufike ku terminus ya ngale mu gauche utaona batima moya mpaka couleur ya orange banangia tape gaz. Ingia pale utanikuta mie Dr. Tchomba mwana kindu manyama shoka yongula mpeli kabaki. Awa na Kinshasa nazali ma prison Makala avenue Lukengo numéro 19. Soki ozui ba biloko wana na lobite zuwa numéro oyo 09 92 68 75 23 na 082 416 3 416. Nazali ma prison Makala avenue Lukengo numéro 19. Okomona ngai Dr. Tchomba ezali ngai Dr. Sadiki Tchomba na soki olingi lukangai na YouTube betaka ka Dr. Sadiki Tchomba okomona ngai makamona ngai nyoso na sina lobi okomona yango wana. OK docteur papa journaliste. Merci beaucoup na balana biso to bozawana ebele to na ebele beaucoup la biso. Merci beaucoup Dr. Tchomba. Tozaki na ba préoccupation to lande la émission na yo to landa ki vont émission na mingi idée ya ki biso to mituni biso moko question oyo on va tenir na après na yo docteur Tchomba Sadiki vous expliquer biso pouvoir traditionnel na pouvoir des sciences pouvoir minimum et l'équipe na pouvoir. Merci papa journaliste. Otuninga pouvoir ya bokok na pouvoir ya talisman ya wapi ezali malamu ici Osimba ezali nyoso mibale simbaka. Ozala na pouvoir ya bokoko esimbaka. Eza na pouvoir ya talisman esimbaka. Soki na ebite na kwaki malamu te soki otunaki ngai nini ezali malamu oyo ngai na sasa nini ezali malamu ndoko kusali sabi ni kusimba ndeko na ngai Dr. Sadiki Nabino mwana kindu manyama shoka ilungula mpeni kabaki na sepelaka mingi na mituna oyo kutuna kangai ba africain ngai na kolopesa bino chance boluka talisman te boyo kana no be convenient ya eloko na eloko. Premier eloko ya convenient ya talisman. Na émission mususu eleka kia wala sina lobeli bino. Soki ozali na mbongo ya talisman famille na yo ikokende koluka yo opesa bango mbongo okopesa bango mbongo te sans otuna talisman te. Première conséquence yango wana
na soki otuni bango balobi na yo kopesa mutu wana mbongo te ata okutaki yaya na yo leki na yo bapa na yo azali na tansumani azali na mbongo boye akopesa yo te. Na mbongo wana na bokoko na biso kodia kakwati ozali na puissance ya bokoko. Soki famille ye kusenga yo mbongo il faut pesa batu wana mbongo po konini pouvoir na yo emata po pouvoir na yo emata ekozala malamu pouvoir na yo ekomata oyo ya mboka ya awa jamais ya mindele emata. Soki okei na makambo na bango oyo balobi na yo kopesa te ekulukela yo liwa ekulukela kaka yo liwa ndeko na ngai. Eza premier chèque ya mabiloko ya mindele wana. Deuxième ndeko na ngai ya biloko ya mindele ezali mabe okozala lelo na tansumani soki ozwi mbongo yeba kaka kokufa na soki okufi mbongo na yo ekobanda biloko na yo nyonso osombaki ekobanda kokende kaka boye na ndenge ekosila moye ya bato koyeba ekozala te. Biloko ya bokoko nazopesa likambo ya kote oyo na likambo ya kote oyo. Biloko na biso ya kodia pouvoir na biso ya kodia na kakwati soki ozali na yango ndeko na ngai ozala pouvoir ya kodia ozala kodia wana nde bobengaka kote oyo Kinshasa kodia biso tobengaka yango kakwati. Soki ozala pouvoir wana ukufi lelo ekotikala na famille na yo tansumani ekotikala na famille te ozali na moto akotikela ye te. Soki otikeli moto wana akobanda koboma batu. Na pouvoir ya bokoko na biso ekotika yango kaka na ndeko na yo mwana ya ndeko na yo mwana kasi na yo selo pouvoir na bino ya mundele okutikela boye te. Lelo ya mindele ndeko na ngai mingi bato bazobota bizengi mutu nyonso aza na pouvoir ya tansumani jamais famille na ye ezanga kozala na kizengi kodi ata mokolo moko komona azosala biloko wana te. Oyo mutu na botunaka ngai nasepelaka nango makasi po botunaka po boyeba ata mokolo moko te okomona kodia azosala nzoba wana te. Kodia bokobota bana mbongo ezokota mbongo ezomata mwana moko moyo bakopesa ye omoni akomi chef wa famille moto azosunga famille parce que famille nyonso soki ezangi moto ya mbongo ezali famille pauvre. Moto wana akokufa bakopesa kodi ya moto mosusu. Kodi etikalaka pamba boye te etikalaka na motu ya famille. Biloko ya mindele ekosalaka biloko wana te. Na konsekanse oyo nazobisa yo ndeko na ngai ya bato oyo bazali na batansumani kala mingi te kokoma diza te. Koma lelo na agenda na yo na mutu nyonso akoyoka video oyo alanda yango ekokoma diza te. Ekokoma diza te.
ekokoma 10 ans te okomona ndenge bato bakokufa ebele makasi bato ya talisman papa oyo nyonso ozoyoka mipepe ezokota awa ya koboma bato ezali bamipepe ezokota mpo oyo ya koboma afrike moya ya afrike ekokufa ezali te mopepe mingi ezoya mpo afrike eyiningana nde eloko nyonso nalobaka na yo mokolo nyonso ndeko na ngai eloko oyo nzambe atiaki moye ya bino kochange ezali te bino bozoloba lelo bokoko ezalaka te lisusu bokoko nde ezokengela bino bato nyonso baafrike bozotala televizio oyo bokoko ezokengela bino botala nanu mopepe yaki awa ya maladi songolo na kutaka kombo na yango te soki ekutaki awa na afrike toza na kisi te bolingaki bosila ti na bokoko na bino ndenge ezobundela bino oyo bozotika ezosunga bino na nde napesaka motu nyonso conseil papa journaliste oyo moto ayebika eloko na ye moto akosa yo te olongola wana obaka wana moto akosa yo te na bato nyonso basi bakoti bafrimason banini na kati ya afrike awa dija eza mosika ezobalukela bango koma likambo oyo nazoloba na yo dija eza mosika ezobalukela bango puisque jamais mundele aya ko sere bakoko na biso jamais bakoko na biso bazotomboka kala mingi te bazotomboka na pesi yo dakisa ozomona bakoko na biso bazotomboka omoni kimbangu wana alobaki mwaya bino kondimela ye ezalaki te baprofete nyonso ya afrike ndenge balobelaka bino boyebaka te bomonaka biloko wana bavandriere nsima yango bozoyeba koma likambo oyo lelo dans 10 ans mutu nyonso oyo akotisi biloko ya mabe oyo bakoko na yo batikaki te ekobaluka puisque ezali ya bakoko na yo te yo ozosepela kaka ozali na mbongo oza boye 10 ans koma lelo oyo ndenge ozotala tosali lelo biso le 4 5e mois 2021 napesi yo da 10 ans ozomona ndenge eloko mopepe moko ekoleka lisusu ya makasi ya bato oyo balingaki babomba bokoko baye na biloko ya mindele premier signe bakobanda kozala maboma bakokufa mabe ezali bakoko bazosala wana ndeko na ngai ekotika bokoko te kosabote bokoko te oyo vision nazwi yango 3 fois ya bato nyonso basi bakotisi na afrike biloko ya mindele batiki bokoko baza na bozwi na bango basepeli na bango dans 10 ans nakozala te okoma lelo oyo nazoloba lelo le 4 okomona vision nini ekoya. Merci beaucoup Dr Chomba Sadiki toyoki conseil nakoloba na yo komeka kozwa biloko ya mindele te puisque dans 10 ans mokili ezobaluka bato wana bayaki na yango bakoko bazotomboka. Merci beaucoup Dr Chomba Sadiki toyoki na makambo nyonso toloba awa dans 10 ans de nangina toyeba to soki koki kozala na connaissance ya yango pouvoir ya taxman il y a nini to la donne émission comme ça que ils appellent façon na bango ya kodia na bango n'est-ce pas
Monsieur Christo s'est trompé. Ils ont la code à Bango. Oyo Bokoko na Bango. Ndeba initié Badou. Pour tout tika Bokoko na biso, parce que Bokoko na biso a pouvoir de makasi. Tout ça a pouvoir de makasi. Bokende na Biblia oyo. Bosala boye, bosala boye, bosala boye. Ndeko na ngai na lobaka na yo, mundele nde mukolo Biblia. Mundele ne Jésus azali ndeko na ye. Est-ce que si on moni Jésus e ba mindele basambela kalokola ndenge biso Afrika to sambela? Na tuni yo papa. Tala na internet. Elle me souvient na fingi yo te, elle me souvient chance ya prendre poto te. Biso to kena rapoto église lokola ya Awa Kongo Kinshasa ezali te. Mundele asambelaka te. Soki azosambela ye bazali na intérêt moko mpona azali mokonzi ya église mpona kozwa mbongo ezali lokola commerce na bango. Lelo oyo moto oyo asambelaka awa azali na église awa tozomona ye lokola nde ye azotambola na nzambe na maboko. Na ozali na kutime na yo lokola nde ye mundele atiaki kutime na ye. Ozolinga kutime na yo obomi yango olingi otia kolelo kutime yango yo etoboke ibali koya makasi na lobi na yo da 10 ans ele mosusu afa 10 ans ekokona makambo moko boye bakoko basi babandi kotomboka makasi ndenge na lobeli yo wana mutu nyonso azolanda ngai docteur oyo azoloba nini. Oya moto amayele koma likambo lelo le 4 5e mois da 10 ans mutu nyonso atiki bokoko na ye akolela yango na bato oyo baye na biloko ya mindele bakozwa pasi ya makasi bakozala maboma makasi bakolia nyei mpo bakoko na biso pouvoir na biso esi ezongi ya makasi. Oyo moto amaye atanga makambo oyo akoma biloko oyo nazali sima prison makala avenir Lukengo numéro 19 makambo ezo ya da 10 ans. Merci beaucoup docteur Tchomba Sadiki. Docteur Tchomba Sadiki, jalo to tunango. Est-ce que traitement ina bango moko izana inconvénient oyo ba poni biso ba Afrique na Afrique ça la raté. Kasi si bitumba tozali akala bango oyo baka kile lo tozo bondela bango. Na lobi na yo ba malade oyo est mo pepe za la kawati mo pepe lo kakapoto oyo bo makabato poto na oyo ya biso awa est que ça la kabaka fundeke moko parce que le baton ba na ko ba ndenge na ko moto na moto za na kutime na ye na mo pepe wana awa ezalaki bakoko ba biso alobi stop depuis lelo na kama mo pepe oyo esili na ikosile esili. Nzambe alingaka biso, Nzambe ayokaka biso. Tozala pouvoir ya makasi. Na biso baswahili tozalaki na ndeke moko boye baza kobenga nyanga. Nyanga wana na kala azalaki akoya kozwa na mwana na yo akei. Osali boye moni pufu nyanga wana ye kozwa mutu akei na ye. Bo nyanga akei na mutu e. Nikamoni ni nyanga. Bakoko na biso bafandi. Balubi no makambo nyanga wana mona na hawa na Afrika hawa te nyanga wana si akili place za kate biso Nzambe ayokela kabiso place ba mindele ba ye komona c'est pas possible ba doye ba grave kozalaki ba biloko moko boye ezo ya soki ekwe yawa euti koleka na Kenya sikasikoyo babaki moko soki ye wawa ekwe yawa esisi bilanga nyonso bakoko bafandi te ce n'est pas possible biloko oyo kosisa bilanga na biso nyonso balobi depuis lelo na biloko oyo ekoma awa te ekisi ekendaki histoire bino bolingaka histoire ya biso lisusu te bolingaka histoire ya Jésus bolingaka histoire ya biso te bakoko na bino bazali kosala bolingaka histoire ya Moïse bolingaka histoire na biso lisusu te bolingaka yo wasalaki boye
oyo bakoko na yo ozolinga yango te nde ya Satan mokolo nini osomoni mundele batie stati ya Satan bino kaka bato mwindo ni batiaka bino bato ya Satan bona yo moya kobimisa poso oyo ezali te poso riche oyo nalobeli yo papa journaliste dans 10 ans likambo ezoya awa na bato oyo bazofinga bokoko na biso grave dans 10 ans bato oyo bazolinga kotika bokoko na bango baki biloko etalisema nde bamoni yango ya bolamu dans 10 ans ozomona matata na bango pasi koyela bango ya grave pasi koyela na bato basalelaka yango to bato bayaki na yango bato oyo bayaki na yango bazozwa yango bazosalela batasimani wana bato bawaseila yango tasimani wana puisque ezobundela bokoko na biso grave puisque tasimani lelo soki ozwi yango okomi na mbongo na minute okomozala na mbongo na mbongo oyo mundele ayeyaki biso eza biloko ya koleka bokoko ezali biloko na biso ya kokimi oyo nzambe atikaki esalingaka te baye koloba na yo talismani yango oyo soki olingi osala boye sala boye sala boye sala boye na misio moko napesaki yo balivre ya talismani soki ozolanda baemisio betaka docteur Sadiki Chomba okomona emisio moko ya kodia okolanda yango ekoloba na yo nini ezoloba dans 10 ans avant 10 ans okomona makambo oyo ebele bato bakosufrire bato bakokufa ndenge nazoloba boye bozomona yango poske nazali mundele te soki nazalaki mundele bamindele oyo bazali na batelevizio awa epa na ngai bato bakokufa oyo batiki kotime baye kozwa biloko ya mindele bakokesa awa lelo mindele bakoko na biso babandi kotomboka Dr. Chomba tozoyoka bien mbongo ya bango ya contrat wana ebandi kosila ezosila bamosusu bacontra bango esili bazosufrire moya ata bazwi lisusu baye kosimba lisusu te bato bazalaki oyo nazoloba bamosusu bazolanda ngai na yo kini bamosusu bazali awa bazalaki na biloko ya moto ya makasi lelo ezosimba lisusu te babandi koevoke na talismani ezosimba lisusu te batiki bokoko bokoko ebandi kofrene biloko ya talismani elingi zonga epa na bino na soki olingi ozala bie kende poto puiske awa ozozwa pasi ona lobeli yo yoka mundele aza ndeko na yo te yo ozali mutu moyindo ye azali mundele jamais bozala na eloko moko pasi ezoya Dr. Chomba conviction wana olobi wana euti wapi eza révélation nasi namoni 4 fois ndenge bazolakisa yo bazolakisa ngai bakoko ndenge balingi banyokola bato oyo bakotisaki ndenge ya koboma bokoko na biso ezosala mosala yango nde mosala yango balingi bazwa pasi bato wana balingi bazwa fimbo okomona moto akufi kaka boye pourquoi pas bokoko eko retire ka misala wana teke esalaka juste na afrique te na place ya kolonga place ya kolonga biloko ifo makila eleka ona yebisi yo nazoyebisa yo okomona kaka kala mingi te yo moto oyebi biloko te oyebi makambo ya kobwakisa bokoko na yo te okokufa te okonyokwama te oyo nyonso abimaki na biloko kuna oyo na mboka ezali ya biso te aye kokotisa awa mpona milimo ya bakoko na biso ekufa okomona ndenge akosalema kasi moto akota na talismani pamba te mpasi eleki yamoni bokoko na yo ezali te bacondition ebele il faut yeba condition nini génération 5 génération ya est-ce que ezali mabe ya yesu oyebi yango ndenge nini ya moïse est-ce que yo omonaki moïse
na tuni yo il y a pas qu'on a yo histoire ezate histoire ezate bon biso yo bato toyebi bako na biso est-ce que totangaki yango Docteur Chombo, est-ce que ignorance wana de bonino bosalaki bozanga koyeba kutimi na bino yo vous êtes trop attaché traditionnellement. Toi c'est comprendre parce que vous êtes trop attaché traditionnellement parce que vous êtes na ba yo ozozela nini oyeba ya yo ya Jésus bien ezali malamu yo salaki ya mwana ba mission ba nekolani parce que oyeba ki ke okozala oyo ozali mutu nyonso ya mboka yo kana isa yo mutu nyonso nde bolamu na zobisa yo eloko moko echange awo ezali te na mission lekaka awa na lobaki na yo likambo wana bolamu ya mboka yango wana oyo bofingaka biso bino bauta mboka bolamu ya mboka yango wana koyeba bokoko na yo lelo yo ozolotelengana awa lelo obituna nano kozali awa kisasa okufi lelo epa na bino esaka sangulobe bokende kokunda ekaka ya baba eske yo moto otangi mingi ezoyebisa yo mingi ifo oyeba epa na bino oyeba kotime na yo elakisi yo nano bokende kokunda ye na matari bazana cimetière na bango bakunda makakuna bato mosusu bazota poto bakei direct matani bakei direct Équateur bakei direct wapi po bakende kokunda kaka na mabele na atikake ngai ifo kokunda kaka na mabele na ngai ndenge nini histoire na bino ozozanga koyeba yango est-ce que ozosala normal ozosala normal te kutime na yo oyebi yango te évolution ya vie ya kutime na yo oyebaka yango te yo otie kaka mitie yo moko ya koloba ya Jésus nde malamu ya Moïse nde malamu ya Mahomet nde malamu Nzambe ye moko alobi oyo moto ava koyeba ye yeba respecter na papa na yo na mama na yo ndenge nini yo yebi kama moto azali ndeko na yo te yo ya papa na yo o makila na yo oyebi yango te est-ce que ezali bolamu ozela bitumba ezoya bitumba ya bakoko na bino oyo botiki bokoko bozo sabote bokoko bolobi bokoko zali kindoki bozela bitumba oyo ezoya zalaka na biblia na yo ekengela yo dadisa avant 10 ans makambo oyo ezoya ozokufa kaka boye okufi kaka diare boye okomi liboma okei fulu okende kotelengana dava 10 ans okozala avant 10 ans yo moto okendaka kozwaka talisema awa mpona bokoko na yo esila mpo osala miracle awa avant 10 ans ozokende opesi bavantage na bavantage ya kodia opesi badesavantage ya taxima eza na avantage te avantage yango kaka ezali kozwa yokanano ezali kozwa mbongo eza ozozwa mbongo ozonyokola famille na yo avantage yango wana avantage eza mpona yo moko kaka mpona yo moko nalobaki na yo awa lelo okota na mbongo soki ndeko na yo ekosenga ifo tuna bango bayebisa yo apele nakozwa ya ndeko na yo wana opesi ye mbongo wana ekosala ndeko na yo eloko moko te bazozwa intere ya mbongo wana na chance na ye lisusu ekeye na mbongo wana eske avantage nini ezali okoyebisa ngai na tansumani na émission ekaka wana alakisaki yo nyonso na balivre na soki nayebaki kotuna ngai bituna oyo nalingaki naya lisusu na balivre Docteur Sidiki Tshomba, lelo okanda na yo to savoir oyo lelo yo expliquer biso oyo olingi oloba na biso nini bato basabote bokoko banini bazali bataximani bato kala mingi te kanda ezoya ya bakoko ezoya parce que mondele atikaka bakoko na ye te parce que bakoko bagangeli yo eke bino
Vous avez qui si ma militaire parce que bataille c'est oui non. Parce que c'était les équipes. Avantage. Bon occupé parce que ba occupé là comment causer. Et là comment ba occupé la l'été. Ndeko na ngai. Le héritage. État la nini. Vous héritage pour ça il y a pour ko révéler bato. Ezali ngai te, ezali ba koko. Oyo basi ba kufa kikala. Oyo biloko na zolo bana yo. Ezali ba tika biloko wana. Ekoleka te. Po biso bato muindo moya ko respecter biso ezalaka te. Motozolo bango. Ina elobi na yo avantage biso tozali na yango ya koyeba bokoko bino pasi ezozwa bino awa ndenge bozotika bokoko ezoyela bino pasi bokozala na pasi makasi Berere nyonso to pa bako pesa bino ya vote. Po bino na tango bino faki boya ceux qui dotaient choma zalaka 10 ans avant ou pesa ba masango boye. O tera bino ko sote na kacha chaîne o lo makambo ba moto na chaîne na bo. Moto ngo sa solution. Boye ko bima. Après des années le ko bima on peut expliquer biso comment beaucoup ça la maka o biso pays. Récemment excuse-moi na lo bamuke nazaki na cabinet na yo na vanda na linde komo boye wana nazoka de aboso na secrétaire na yo azo bisa ande naza boye na kola na la vie bien na fama ma biso na longo awa na kembo ga ngeta tata na biso tata biso sa dictateur tata na biso ke no za boye biso awa to liaka na bilanga il faut ba na kosala bilanga abina komo kosala ndé na za awa boye do ko taka mna ngesa bilanga ki mukolo donc comme les Catalans dans un moyen de d'autres choses à la suite. Les Alpes à Yokolia pour les Koumoun, Yomok Tozo Bobo. 10 ans avant vos arrêts pour couper ce monsieur Maté au Zopisa. Bonnet au banc. Tokoba ngandeli ni bako la biso batika kinyo soko bazote ya bino. Bino ne bamine bayaki na kokosa bino ya koloba. Jésus azali na nzela, Yesu azali na nzela, akomi na pembeni. Botika biloko na bino, bolingi bomon bokende epa na ye. Bino nyonso, botiki bokoko na bino. Una epoka wana botiki na bokoko na bino, pasi bani boke kuna eloko de pubo senga ke de piso ki bambula nini, eloko moko ya malonga bozwaka ezalaka te. Ne awa bakoko basi batomboki. Ndenge bozo tika puisque pasi oyo komona okoyo keteka ka pa ya munga ka ko kende ko bala yo ni zoga la bokoko na yo bokoko no zala kufinga Faut pas se dire e kusukela yo wa mutu juste là Congolais to na pas pour na ko ah Congolais bilé c'est 100% ba Congolais bilé pour ça Congolais na pas ah bon bazana pasi ya bino busawa bokasukana lobi na yo moto ya bokoko azakala pasi te mutu oyo ya Nzambe azalaka na pasi te yokara otuningati nalobi na mutu oyo ya Nzambe patron ya mokili mobimba ezali Nzambe patron ya mokili mobimba ezalaka Nzambe yo papa na yo soki azali na mbongo ndeko na ngai eske soki osengi ye akokoya kopesa ye nakala bazala bakoko na biso bazalaki boye soki nyama ezangi bakoloba lelo toza bezoi nyama lobi bana bakezamba baboma nyama ekokufa mvula ezobeta te basengi na poko balobi mvula ifo ebeta bilanga na biso esala boye ekosalama chaque ekoko azalaka na elembo na ye oyo alobelaka nde omoni Nzambe azali na ye tomonaka ye te toyebaka te soki azali mopepe soki azali ngomba soki azali nini puiske mutu na kotimela ye azalaka bamosusu bazosenga ye na mai bamosusu bazosenga ye na ngomba bamosusu bazosenga ye na ndaku chaque moto azalaka na nkodia na ye na nkodia wana asaleli ye
nde biso tobekaka kakwachi na eloko wana bosengi emonani lelo oyo biblia na bino mekana nosenga biblia na bino wana soki okozwa te pasi na pasi nde pasi wana bozali na yango Dr. Chomba. tuna mutu na nyonso na mpona Dr. Chomba. nalobi boye ntango force wana ebanda koya jésus bato ke no ande eza boye botika misala oyo jésus aza na nzela kala mingi te azoya dernièrement tosalaka émission moko olobaka olase défi na paster nyonso to aza kosa na yo ata na chaîne na ye ovandi na ye wana ye asali osali makambo na yo ya contredire yo soit alasi réellement makambo na yo basalaki ezaka ya solo à l'époque mpo ani bosalaka makambo tokuti ke bato bangaki balanda babwakisa biloko maka eloko vraiment esimbaka te mpo bademontre biso yango live ke ezosi esimbaka te bato banga bazala ignorance style elo te note bino boye nde bato te bacomprendre bokoko vraiment force ya bokoko osilisi bokoko mokolo nyonso elalaka te tolobaka mokolo nyonso kobanda bamboka nyonso olobaka bolinga biloko wana te omoni mutu nyonso ava kondima eloko efo ozwa pasi nyonso oyo tolobaka na bino lelo bandi koloba ya koloba epasi eza ebele congolais nyonso aza na pasi congolais nyonso te ezali pasi ya congolais nyonso te tolobi sur 100% 90%. nde bato oyo batiki bokoko ndenge omoni bato bazondokama wana ezali bato oyo batiki bokoko sava ndenge bokimi na tansima nde nalobi dadiza afadiza bokomona bokasi bango bakozela kaka bakoluka merci merci yango wana ebandi kupala bango kuna bapatona na bino omoni ndeko na ngai oyo nazoloba na yo mpo ngai nazali poso moindo lokola yo moya yo koyoka ngai ekoezala te non bato mpe batera na baeglise bato bato mwindi lokola baganya baambo baganya merci ngai napesi kaka message lelo le 4 mai kozanga kokoma wana te nde okobana eske ya solo mpenza makambo oyo toyokaki yango ti okoki epai ya nani ya Dr. Sadiki Chomba beta video oyo ozali wana bato nyonso bazotala biso na televizio nalobeli yo likambo da 10 ans bato nyonso bayaki na biloko ya mindele bazonokwama bazokufa mabe bakosufrire mabe sanki sintene soki omeki kopesa efisi ya bokoko na yo okufa kasi bolongaki bakombo nazoloba na yo na moto azolanda kasi bili bosengi bato bayeba bokoko bofrape moto mpo atika aya na bokoko soki bokoko bomasusu kasi awa bakoko bazoloba yo ozoyoka te po otika yango siko na kotika ndenge nini mpe nakuna biloko na bino wana boyaka na yango kotika ndenge nini oza nano na makila na yo basi balongoli yo makila bapesi yo impacte na yo ozotambola na fi na bango nalakisaki yo na biloko moko boye ozali impacte osi ozali na impacte na mondele makila na yo ozali kuna mokolo nini okende kuna opesa ngai makila na ngai nazonga nano na afrike yo tikala na mbongo na yo okolinga azonga lisusu pauvre natuni yo moto ya mbongo wana akolinga azala pauvre okomona. Merci beaucoup. Dr. Chomba, natolobi boye. Neti conséquence oyo yo tedima de frapaka en Afrique. Est-ce que na bashi bango moko pe frappe bango pe? Ezo frappe bango moko pe. C'est le coup de paix ko frappe biso. Eko frappe biso te. Biso to sale omoni eko frappe ba doara ba tiki bokoko. Tozali na batomi balea.
tozaka tubisa bato oyo bayebi kutimi lokola ngai oyo bato oyo bayebi kutimela bango lisusu te lokola yo. Est-ce que comprendre? Kozali mutu oyo afingi kutime na ye ake kozwa biloko ya mindele tokomi trois groupes ngai ekobeta ngai te yo ekobeta yo te sala nde recherche ozala po ozala pasi oyebi yango te na ozala pasi moyen yo kolitrouve na vie eza te pasi wana nde kotinda yo okende koluka ndenge nini okozonga kozanga na bokoko na yo nde konyoka mozozoka na kozali moto oyo ayebi bokoko na ye abi ndenge ya mindele ezali kona biso tozala na bokoko na biso ofingi bokoko na yo oke kozwa ya mindele na obandi kote ya koloba biloko ya bokoko na bino ezali mabe zela kala nalobi na yo 10 ans avant 10 ans. Docteur Chomba Sadiki, est-ce que c'est possible que Mondele pas jouer pour lui? Mondele akozwaka kode na biso te. Biloko na biso na lobaki na émission moko ya kaka zela na yo kwa ngai. Ba mindele bakoko na bango bazwaki biloko na biso wana bitumba. Ba pouvoir ya bato mususu ekendaki bati yango na mise na bango. Kozali biloko mususu ti lelo Mondele jamais a dirigé ye. Bazui mutu mwendo aye kozala wana. Akombe américain noir. Kengela kayo biloko wana. Asaka la Amérique. Kozali biloko mususu na mise kuna ezalaka Mondele kaka akosimba yango te. Kozali basati mususu na mise elobaka. Eutaki wapi na Afrique. Ezali mwindo bazete ezolo baboye oye boye lobi mututele boni ozali boye kala zete oyo ezibimaki awa na bokoko na biso na pouvoir na yango ezali awa mochele na zolo bana yo bitumeza ye matata ponga na mwindo mutu zoba mwindo mutu pamba moya yo comprendre nga ezali te attaque eloko ya molili ekotaka na molili. Est-ce que vous avez bagay iloko ya koboma na molili ekotaka na molili ndoki okangaka ava kolala okangaka bon ndenge akotaka koloka yo na kati ya ndako esiko koyeba esike kofungolaka nano porte po akota soki olamokanje ndoki esike bato bakoya bakomona ndoki yango ezali koloba bokokufa sa komona moto azomona yo kindoki yango wana bokosufrir. Merci beaucoup. Beaucoup de kolela. Et bandi kolite batunaye nyoso oyo ba respecta ka bokoko ba kozala bien na vie. Kozali ba histoire de mususu awa ezole kande konangai ezole kama kasi. Le kamboboy. Mutu oyo zala bokoko ata ozali na mboka wapi. Oyo kusala yo eloko moko te. Oza diriger la mort. Dieu ça dit oza mort non la mort wana qui école le posa la mort ah est-ce qu'il y a oza mboka na ngai eza mboka na ngai tuza ko le oza na eza na kutimela ba kola kutimela soki na lingina sala ekambo wao na kusenga bato yao oye baka boyete wana zo bisayo po yebi ki mboka ke kutimete soki olandiki oyebi ki kutime mboka na mboka zaka na mokolo na yango matari ezali matari soki yo ozali awa oza kongole olingi okata bilanga kuna na matari okende wakata ndenge bilanga kaka ya yo moko si fo kaka osala
okosala ndenge nini il faut osenga papa bonjour na ye koluka nakata bilanga awa olingi okata bilanga olingi combien de mètres bona boye bon ça va lokela biso tapa na makemba na makasu bon omoni ngomba wana kende osala bilanga wana uyoza komponeti mpona nini osengi bato wana mutu na mutu azaka na mabele na ye oyo nzambe atikaki ye na mabele wana soki olobi yango bakolo mabele balobi ekosalema okolona bilanga awa mosele na makasi na yo komona bilanga nyonso ekauki nguba nyonso ekauki masango nyonso ekauki ozala na bolamu wana te ya baninga na nyonso ezobima ya yo ebimaka te mpo osimba ozwaki yango na ko Pourquoi place au commun? Pourquoi pouvoir traditionnel ya bokoko tangu babiloko oyo bandeko c'est cause de racine pour il m'a frappé pour la balenga bon pour ba senga ki pouvoir pour se autorisation pendant en fait tu me écoutes na ko et c'est autorisation pendant et ben yo mon ndé bozo souffrir bozo kufa to tuni pour au moins le bolobi exact très capital yo zo odolinga na lo balika momoko boye olo ba wa zera na ko ba ngote na sina na lo beli yo na lisese oza mungala na lo beli na sina lo beli yo na lisese bitumbezo le kawa na molili okoyeba te ozoyeba yango te donc nazo bisaye ko ndala na za politicien te nazo bela yo na yo ifozala na mayelo tanga moto tangi na lobi na yo bitumba ya molili ekotaka na molili lelo yo bato bazoloba o oza na eloko ya molili batiaki yo lisasi moto abimisi yo lisasi boye ekomi infantile puisque eloko ekotaka na molili ebimaka na molili malade ya molili ebimaka ekwikaka na molili lelo oyo mpona ambiance ya mokili na bimisi yo musune na bimisi yo yoka na bimisi yo ezali baaventire ya mokili okoyebaka nsima na émission mosusu nalobi na yo molili babundaka na molili kodia ebundaka na molili kindoki ebundaka na molili bitumba ezoleka makasi na molili na ngai nazomona ngai motu moyindo nazoganye makasi po yo comprendre po bino bato ya kotanga kozaka na bayele te déjà frappé vous avez déjà frappé bakangi territoire nyonso to romene donc yo quoi que ça va facile bon merci na gaje te basi babeti ngai to le kala etape wana yo zo bigana ndi mara ko bato babeti yo na lubi na ngai na sina beti Afrika nchi beti bato moko oyo balingaka koina Afrika po yo comprendre yango ekozala difficile na yo po bon nandimi yo ça va. Merci beaucoup, merci mes chers téléspectateurs. Nous sommes dans la chaîne à l'auteur Sadiki Chomba. Retournez dans la chaîne Abisso Sadiki Chomba TV. En tout cas, vous avez abonné massivement, vous abonné massivement. Boyoka, Bino Batu Oyo, Mutu Mwindu, Oyaza Mutu Mwindu, Yoka Mateo Bazote, Abisso et pas Yadoteur Chomba Sadiki. Tozana ya na plateau awa o tozana posa pour moi le Chomba Sadiki ba numéro na biso ils affiché ma numéro les affiché na ba de kana benga ma numéro ils affiché wana ko benga numéro na WhatsApp ils na WhatsApp na appel normal et comme on m'a raté 24 sur 24 tu peux appeler quand tu veux à quoi indiquer un problème juste aux gens pour ça mais problème juste ils ont compliqué tous on a difficulté sérieusement à couper sur réponse aux autres cas ils ont mis ma awa de test de qui a expliqué biso africain bolamuka ba hindu bolamuka mutu mwindu la muka pour makambo komi terre comme rotema terre temami de tête choma bi na minute ya za cirque ba monde bazo gagner assurance le lucho assurance yo mona kiango lubike
ngai naza moto ya bokoko nalinga kutimi na ngai mingi na ndenge nalobaka na gouvernement na biso ifo esunga kaka biso baafricain na kutimi na biso nazapelaka lisusu ndenge baafricain bazobanda koyeba bokoko na bango puisque ata président moko te asi alobi awa bokanga bakoko te azalaka te azopesa kaka bakoko pouvoir nalobeli yo boye Afrique balamuka soki oyebaka kanzete moko kengela kanzete na yo wana soki oyebaka nyama tele yazaka na famille na biso nyama wana ifo tozala yebo kengela yango bato ya bokoko babundaka na arme te emission moko na yelekaki awa nalobaki na yo kobunda ya bato ya bokoko ezalaka maladi kobunda ya bokoko ezalaka nyoka kobunda ya bokoko ezalaka zoi pa litoi zoi asui ngai boke na hôpital okufi zoi kaka nde elumaki ye nyoka kaka nde asuwaki ye akufi kaka maladi ya mokolo moko liwa na bokoko na biso ezalaka oyo akufi bakeko eloko ezoboma bino bosalaki boye mabe na famille na bino eske komona basasi nde bakoya nango nde koboma bato wana te bokoko ezobunda makasi bokoko ya Afrique na mwana na yo ata azali poto soki azali na azoyeba kutime na ye aza pie aza lokola azali awa azali lokola azali na mboka moshere mbongo ebimaka na mboka na ville oyo te mbongo ebimaka nde na mboka na yo bolamu ya mboka na yo oyo bazolobela yo nde omoni baezala baministre ezala banani basalaka makambo na bango kaka pa ale bokende kotinda elamba oyo na mboka mpo balobela ye malamu soki bazolobela yo malamu okomona ndenge bolamu est-ce que vous comprenez ezobima kuna bolamu ndenge ezokota na nzoto na yo okoyeba te nde mokolo ya yo kokufa okoyeba te papa journaliste ezali secret ya nzambe na bokoko ngai naza fiere makasi na bokoko na biso ya Afrique moya yo kokomprendre likambo oyo nazoloba nayo papa journaliste omoni bino bato ya kotanga eloko boyeba kaka ezalaka kaka Jésus ezalaka kaka boyeba Moïse ezalaka kaka boyeba Mahomet asalaki boye bolingaka kaka boyeba mpona koyeba biloko na bino ya mboka ezalaka bozala pouvoir. Merci beaucoup na balanga biso surtout ya chaîne la biso Sadiki TV ba nyusto balanga biso na chaîne o na nzela YouTube en tout cas boza wana ebele na bike na osenga bino toujours bo continuer ko s'abonner bo prendre ça ou partager l'émission na biso na ba lien na yo partager ba lien na biso na téléphone na yo na ba contact na yo ba nyusto tous beta na ba solo lisola ko beta de yango lisola ko lobela ba ndeko yango lisola ko betela ndeko na yo yango lisola ko betela camarade na yo yango ya tela na tela ki vidéo en tout cas tu seras jamais déçu tout ça toujours wana na service na bino o to ça na posa ba préoccupation to ça na posa ba mituna ba téléphone ba numéro les afficher wana les apona ba question na bino les apona ba préoccupation de ya bino pour to chaka wana santé to chaka pona bino ba to ta ba émission on to la boto makana ba miché ba chaîne na biso o to répondre na bito za wana 24/24 heures ba question to va l'opposer biso ceux qui to za la maison répondre yo on va vous répondre. Merci beaucoup, merci d'être dans la télévision. Le temps, nous courons toujours derrière le temps. On n'a plus le temps vraiment pour pas beaucoup parler. Pour nous colonie, ça docteur Sadiki, Bata, Nabiso et Komi Nasuka. Il y a un intérêt à te citer une émission Nabiso à l'élo.
tu éviter au comprendre au monique place au comprendre tel numéro ezana benga to expliquer en privé docteur ça dit que expliquer en privé calmement de quoi il veut parler fait et l'autre nini parce que comme on est les TV les télévision les autres de musique moyen pour la vérité ni surtout et vous allez le jour ou bien vous attendez ou bien dans numéro que vous allez pas bituna kutuna à vous allez disposer pour répondre merci beaucoup na balani biso surtout vous s'abonner massivement à très beau santé pour s'abonner partager les liens vraiment en tout cas pardon partager les liens pendant ça ça fait évangélisation dans ndenge na yo pendant vraiment ça oyo mamakambo oyo tolobelaka bino awa mon cher ami en tout cas okomona kene bino tout bozala bino tout 5 bino tout bokomi bien bala moko bozala bino tout 10 bino tout 10 bokomi bien bala moko bomba okapona yo côté pendant parce que vous en charge tant yo moko simba vie simbi ba charge ba ndeko na yo ba charge ba camarade tout vous ongina tandis que ce que partager que bino tout bokomi un peu d'égalité okomona que c'est les bozala mingi na kati na bino merci beaucoup en tout cas tous ça sous na tante mon malabiso comme na suka to chiter l'émission de à la prochaine numéro bye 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 bye.